tozali Kabila na bloqué Kabila keyo bibila iluka manda bloqué iluka makeyo bibila Quand le commissaire Malukonde n'a pas bloqué dans la minute a goberné à Malukonde le quoi la Malukonde a bloqué dans le dos et dans les guerres na Ukraine et bloqué Kaya et pas qu'on négocie na ba ko pere non pourquoi on dit mi ko pere ba ko pere ba si mandoki même si le quoi de si mandoki te ba bi to respecter noté on négocie na noté quand si mi to aka capable aussi mandoki même pas si mandoki non il y a ça spécial tout le mandoki te. Mais nous disons qu'on a choisi la démocratie. Les régimes les plus corrompus de toute l'histoire du Congo. Voilà. Bayi baka 100 000 $, baka 1 million, 20 millions, 60 millions. Motoasuka a quitté Bidimbo. Massa Félix Napoto, 245 millions de pays dans mon pays. Sangani na bloc patriotique pour l'article 64. Article 64 le lobby congolais nyos. Le lobby congolais nyos a un devoir de faire échec. La bateau balinga doit pouvoir na en otage. Félix Angaza doit pouvoir peuple en otage. Toté mena Kabila. Kabila zakei, toté mesuni. Parce que motako bomamboka lelo za Kabila. Kabila bomaga lobby akosamba pona oya bomaga lobby. Motako bomalelo ya Chilombo donc priorité na biso faut s'occuper na Chilombo. Nana ko signer ba kona 23 za Kabila. Les Chilombo. Donc, toquer la bloc patriotique pour la Koloba, il faut tous un consensus. Les catholiques, sur la Loba, qui va le monocle, le bagamingi, ils ont un cobet à l'écouter. Mais Bango de Baye, tu bois qui même Costanana Bango. Tu le bin à Bango, toi sur la conférence n'a binoté. Le bin à Bisso, pour comprendre que Bissoté, Balao, tu vas ensemble pour la consensus. Ce qui lobby va trahir. Bango trahir des Bissotés, Bango trahir des peuples. Mais si on trahit le peuple, il y a toujours des conséquences. Nous avons même trahison en 2018. Mbondo to melaki. Mukolo kolia rigododo. Ete mukolo wando kubima kwanza. Na kwanza kubima na simu. Biso to ana combat de principe. To ana ennemi ya mututé. To ba ennemi na catholique te na SCCT. SCC église de Kiso Congo to ba ennemi na bangote. Mais biso to ba to principe. Président ya lobaki na singa ba réforme. Moi je suis na peuple na ngai. Lelo to koluka yango wana. Donc ba de tout ba koya mukolo vendredi. Ezali pour na faire lutter mais ya pour na peuple d'abord. Il y a un estimé à peuple. Il n'y a pas de question de estimé à peuple. Donc, les Congolais sont vendredi à 9h pour nous consensus. Mais pas qu'on négocie avec le groupe non? Pourquoi on dit que le groupe est mandoki? Même si le code de mandoki était pour respecter le noté, pour négocier la noté. Pourquoi si nous sommes capables de mandoki? Même pas si mandoki, non? Il y a des spécial. Tout le mandoki. Mais nous disons qu'on a choisi la démocratie. La démocratie voudrait que les règles du jeu soient définies ensemble. C'est ça. Mais ceux qui baquent dans le chemin, et puis même un bois, même un bois, ceux qui ont tiré au point C, ceux qui ont reçu à Yomo. Il y a ma sagesse, ou à Zamato, Yakoyoka, Ayoka, ou à interpréter, ou à interpréter. Vendredi, le bisoba, on a parlé. On a parlé. Parler du peuple, on est allé parler de la liberté. On peut mettre la maboko binoko. Biso, tu as eu le coup à tirer au beauté. Oyo, abanda, il continue à battre dans Zela, il m'a kimi. Biso, Bokomon a prince et penge na pointe. À liberté. Bokomon a Nikoma Enge na pointe. À liberté. Madame Chantal Moboni na pointe. À liberté. L'exercice légal pas que à Liboso boyete. Ados Ndombas pas que à liberté. Bayeba Soboyebi. Na okina ndeko na ngai Daniel Safa abiye pas que ya. Est-ce que vous dit baye? Daniel Safou a combattu député à Union Sacrée. À liberté. Oui. Azui Maloba devant Parlement pour ceux les gars qui a lobby. Attaque on a qui l'Union Sacrée. La Bougaoé. Oui. Daniel Safou a lobby na Bango. Oui, Ali député à Union Sacrée. Azui Maloba na Parlement à Talimboso à Bimboso. Tout Matato Kita. Biso pense pour y baguer de Félix à gagner qui élection. Alors. Donc, mon téléphone a Ali courage. Je vais mettre les maboko. Azali député à Union Sacrée, à liberté. Oui. Daniel Safou Ali député à Union Sacrée.
élection. Dans la vie, Dengue Cardinal Maloula Lobaka, vaut mieux pas crucifier pour la vérité, mais qu'on crucifie la vérité. Mon Christ est solo à Simaka. Vérité. Bien d'après, il y a beaucoup pour la vérité. Ali Boyete. Donc, Bitumba, oh, beaucoup Boudalelo, Boye Baete, Bozali n'a raison. Ali Boyete. Sokina, Daniel Safu, Mike Mokeba, Batika Bakenda. Lelo Bazongi Balobite. Attends, Bokende, Kosumba Fati. Mais Fati, alors qu'il n'y a pas élection. Donc, moi, a Kosepela, na pantalon, où les ala qui a été. Ako sepela ako lia supu balambela qui était pe balamba ke supu pona fatite lelo tomoni ke supu ngo alia ngo ekoi na bilamba e bebisi bilamba bisi kanyoso pona koloba pouvoir ce que vous n'êtes pas peuple te badondo kanango brièvement na koloba na bilo te rendez-vous et ali vendredi donc de na palais du peuple pona ko exiger consensus Tolobi boyo kani na maimatali élection. Yali boyote? Oui. Toko senga ka jamais boyo kani na maimatali voyage à Chilombo. Peut-être ya sa kobe konda futuka konda futuka. Tobi wane intéressé biso. Oui. Mais akosamba ka mokolo mosusu pona faranga l'état ko bebisa. Yali boyote? Oui. Boyo ko zo kate mbongo ya ba congolais ba sobe na bembo na yo ba voyage na yo alors que ba doit ko bona passe. Yali boyote? Oui. Tolobi te to ba consensus pona maimatali makambo ya santé publique to corona tolobi wana ba ministre ya santé ba koyiba faranga l'état balobi 400 millions de dollars ya li détourné na ministère ya santé tolobi wana mokolo état de droit ya solo ekoya ba kosambisa ba ministre wana ya li boyete oui mais tolobi consensus kaka na maimatali ba élection est-ce que to sali mabe oui consensus na lingala li koloba boyokani toyokana na maimatali ba élection. Et puis, le 14 février 2015, IDP se passe un consensus na Kabila. Il y a liberté. Oui. Alors, le cola maponomia 2011 de l'Ikamabe. Le cola que na maponomia 2016 na Tango Iwana. Na 2015, IDP sa sali au bébé fait des routes. A Komele à Kabila lobby. Na Maïmatali cour constitutionnel. Maïmatali CNI. Et Sengeli to bande autour ya mesa pendant quelques jours, Toyo Kana, Potichérez dans la Zoussou, mais le temps de vous pousser en consensus, il dépasse à l'obio, toi, ma bombe. Est-ce que c'est normal, hein? Donc, pour Nabiso, il dépasse à comme Costa Makambuka Kalokola, ancien régime. Il dépasse à comme copier Kabila na Nyos. Mais est-ce que pas si haut le Tomona, na Bango pour la Bunda pour démocratie? Et là, qui peut te pas copier Kabila? Bon, celui Kabila a commis Malamulelo. Toi, il te bengana qui est. Nyonso IDPS Kabila sala IDPS abomi ko sala soko la di maloba bata IDPS okoyo konde maloba Lambert Mende soko yo di maloba ya bata IDPS onde maloba Papintam Batama ya Laki on dirait maloba ya Evariste Bochap mais boloba ki boko ma changement mais boye na pouvoir ki moyibi ya falanga kaka lolenga à régime ezalaki ba ko yiba ka régime à Chilombo Ali, les régimes les plus corrompus de toute l'histoire du Congo. Oui, voilà. Il y a 100 000 dollars, 1 million, 20 millions, 60 millions. Motoasuka a Didier Bidimbo. Massa Félix Napoto. 245 millions et qu'il y a Bache na Boloko, na Tongo na Yango Félix Alobi, Bobi Miselangai na Boloko. Yewana Kotambola, ministre Hydrocarbures, Tolobibo, va soupçonner Taïbi 245 millions. Mais quand même, ça me tout le monde a fait. Sera Zali innocent pour eux, mais réalité. Sera Zali coupable que tout Boloko. Yali Boyete. Oui. Bayeban, Sobaïba, Fayan dans l'État, Bali Libanda. Bayeban, Sobaïba, Mbongo, 100 jours, Bali Libanda. Massa Félix, Aïbi Mbongo, francophonie, Aboye, à Libanda. Bayeban, Mbongo, il y a 100 jours, il y a tiré Jérusalem 30 millions. Bali Libanda. Déjà, Théoki, déjà, c'est comme quelqu'un qui inaugurait construction à port en eau profonde à Banana. Port Ewana Babi, Falanga Babandi qui sont détournés. Donc, nous sommes dans un régime, Oyo, ceux qui te piquent bateau au boyer, ceux
soki Félix a eu 5 ans Congo de disparaître soki Félix topesi ye mandat mosusu na ndenge ya moyibi na 2023 je vous dis tokozala susu na mboka ekoma ti baye bayibi na motu bakei na ye donc bana ya Congo je vais vous dire Félix ali ndeko na biso nayebi lolenge bakambaka ekolo nakozala na ndeko na ngai mais soki aza kayer te nakopesa liputa na ngai atongela ngai donc toa na obligation ya kotia Félix libanda ya libole te mais bango balingi nde batriche bango balingi nde bafraude est-ce que totika bango ayebisaka na ndeko ya IDPS mposo oyoki langage ya bandeko ya IDPS bokosala eloko te tokosala 20 ans na pouvoir tokosala 7 ans na pouvoir est-ce que peuple yango bayeba meme obantaba jamais yo moto avotaka yali peuple yali boye te yo opesi peuple mai te opesi ye courant te opesi ye mosala te okotika baboma ye mikolo nyonso na Ituri na Beni na Butembo bamama bakoviole bango mikolo nyonso tala awa boye Dr Mukwege ayaki azalaki na conférence samedi na Inikini Dr Mukwege aye na conférence na Inikini alobi ngai na Dr Mukwege nakosala conférence na baprofesseur mpe baétudiant bana Congo mpe baya na Inikini Dr Mukwege ye moko azwi invitation atindeli président Eli Martin Fayulu alobi mata mpe na Inikini oya koparticipe na conférence moto soki mwamba soki je crois mwamba recteur ya Inikini mokonzi ya Inikini ya université ya Kinshasa Félix auti konome alobi na Dr Mukwege Fayulu akoki koya na université est-ce que ezali normal est-ce que ezali normal Dr Mukwege asali conférence na Inikini samedi a invité président Eli Martin Fayulu akepe na conférence mais balobi Fayulu akokota na université te et puis batiki baati akende bayambi baati aparticipe recteur mokonzi ya université oyo Félix auti konome alobi na Mukwege Fayulu akoki koya na Inikini est-ce que wana ezali unité nationale wana ezali cohésion nationale c'est-à-dire que na mboka oyo soki olingi okende na bainstitution wana il faut ozala moto ainyosake donc baati akei mais alobi na Fayulu aya te et puis alobi o ayebi Dr Mukwege alobi bo ngai naboyi Fayulu mpasi so Fayulu aye awa bato bakoyebele moye to sécuriser ezali te est-ce que wana ezali raison Fayulu sécurité na ye ezali bapolisier te Fayulu azalaka na garde ya policier te alingaka mpe kozala na garde ya policier te Fayulu azala na garde ya militaire te bagarde na ye ezali bino bana misasa yali boye te bagarde na ye yali boye te donc mpona kolakisa bino te Félix aye kodivize bana ya Congo yali boye te Félix aye nde na tribalisme yali boye te ngai ata ndenge naza boye nali motetela mais nasali conférence mpo Kabuya azali moto ya parti moko te na ngai napekisa Kabuya aya mpona aya kozwa science mpona kolakisa lolenge nini bato baso oyo bakotamba na Félix baye kodivize biso bana Congo mais tokosede na tribalisme wana yali boye te oyo ya Mokongo oyo ya Moluba oyo ya Motetela oyo ya Muyanzi Mongala Moswahili biso baso bana ekolo bo bana ekolo bo betela maboko bino moko moto moko te atindaki Chilombo akende konégocier pouvoir na Kabila ezali mpona intérêt na ye moko akoki kodivize batribu ya Congo Mobutu atikaki biso na unité nationale yali boye te papa Tshisekedi Etienne atikaki biso na unité nationale yali boye te lelo mpe président Eli Martin Fayulu akobunda mpona unité nationale totika lobe moko yali boye te ngai nauti awa boye nauti na province ya Mongala na capitaine yango Lisala nauti na province ya Chapa capitaine yango Boyende nauti na province ya Équateur capitaine yango Mbandaka toutaki na Kwango province ya Kwango capitaine yango Kenge bisika nyonso tokokenda bakoyamba Martin Fayulu na bato ebele namoni bamama bakolela balobi Fayulu yo nde toponoki mpona koloba ete Fayulu esika to azali na Congo azali epai na ye mpe bino baso nde boyali aboye okende Katanga okende Manyema okende na Lodge epai na ngai okende na Kasai
ozali pana na Congo yali boye te yango obligation mibale esengeli Félix akenda soki tolingi unité nationale Mobutu abundelaka ekontinue yali boye te Félix azali kodivize bacongolais mikolo nyonso likolo ya discours na epe comportement na ye donc mpona yango bana ya Congo vendredi oyo na palais du peuple kotikala te kobanga te tomonaki répression la fois passée mais wana ezali baintimidation yali boye te koyeba ete bandeko na biso mulopwe aa na boloko sikawa ya ofele asali eloko te kaka mpona babangisa ye koyeba ete 10 militaire ya lamuka baza sikawa na boloko bakondane bango na 10 ans de prison mpona basali eloko te o soi-disant bafingaki moto ya idps mais tomonaki idps akei na parlement abuki parlement idps abomi na bapolisier moto moko azalaki kondane ye mais lelo soki olobi likambo boye batie yo na boloko soki olobi boye babandi komenase yo kaka makambo biso toboyaka ntango ya kabila nde idps akosala lelo mpona kosukisa bandeko na ngai bokontinue kobunda nayokaki awa bayaki kointimide bino bugumesi azoloba na bino fo mokanda mais baparlement debu ya idps ezali partout eske basenga bango mokanda mpona ni kaka parlement debu ya président eli martin fayulu ya lamuka nde bakoloba o bolongwa awa bokende kuna na ntango kuna balongoli parlement debu ya lamuka baye kotia contener na la police eske ezali normal bazali koprovoke biso ma réalité bazali nde kobanga biso yali boye te bazali kobanga lamuka bazali kobanga fayulu yango omoni mbosa akoloba tokosala oyo tolingi bolinga te ata boboyi bokenda baélection te tokokenda tolobi na bango Félix azali kabila namuka oye tolobi na bango Félix azali kabila te kabila azalaki militaire mais Félix azali civil yali boye te akobangisa biso oyo ekoya baza kokosana oyo tokotia bino na boloko bafongola boloko tokokota mpe tokobima yali boye te baza kotinda bato ya aner bato ya demia mpe na bato ya idps bakomi ba 08 bafiltaka biso bayeba ete tokobanga bango oyo ali mabele ya biso banso yali boye te moto akitaka autaka likolo ya ali tokuta boloko ntango ya kabila tobima bitumba ekokontinue soki bameki na boloko awa tokota tokobima mpe tokobenga na bango yali boye te biso tolingi kimia na mboka yango omoni président eli aza koloba mikolo nyonso tolingi consensus boyokani pendant 2 semaines tosengi meme batia RTNC ezala direct ntango tokende na consensus wana toyokani bakatolike bayali union sacré bayali FCC yali kuna baluti ya bafilimbi basociation pour démocratie bayali biso mpe lamuka toyali 3 délégués pendant 2 semaines totali loi électorale totiango na mesa tobongisi yango totali loi sur la CENI totiango na mesa tobongisi yango bajuge ya cour constitutionnelle wana totie bango na mesa toliki consensus abo moto na moto azongi mpa na ye bandi koprepare baélection ali boye te tolobi consensus wana eyali kaka mpona 2 semaines eyali boye te pose ya kamere batiaka ngo en direct na télévision biso mpe toexige na lamuka na lingomba na ngai dede congo na bana eside bana nouvelle ela mpe bamosusu tolobi batia mpe ntango toza na consensus wana batia RTNC en direct yali boye te po bino peuple bolanda yali boye te comme ça totanda na okende kosenga poste est ce que bokotala biso vraiment bien po koloba o Fayulu akei na koluka naza premier ministre Fayulu soki alinga koza premier ministre nazalaka deja ya 20 ans yali boye te soki Fayulu alingaka bokonzi ya moyibi nde lelo akotambola tapis rouge yali boye te bango bawelela bokonzi lelo soki okei na bawenze biloko nyonso ebuki talo yali boye te o corona ntango ayaki akutaki dollar na 16 lelo dollar soki ngosoma ngo yali na 21 ese corona ezalaki ntango ayaki akutaki coca-cola na combien lelo coca-cola ekomi na combien est-ce que corona ezalaki o biloko emandi talo mpasi corona eyali te Félix azali ata na vision moko vision na ye yali obeba voyage donc biso tonyokwami mingi na papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba bobetele maboko
mwana mokobota motema te ali boye te nakoki kozala na mayele ngai prince penge mais eloko moko te elakisi ete mwana na ngai kozala mayele lokola ngai ali boye te so toyeba bantu toyebeyaka ndenge wana okozala mpe moke lokola ngai boye moke ya mboloko me mwana na ngai monene ali boye te donc Félix azali papa na ye azalaki moto abandi koyinyini bakongole Félix aye abandi kodivize bakongole ali boye te papa na ye ayaki na vision Etienne Tshisekedi wa Mulumba ayaki na vision claire ngai nayaki parmi bajeune oyo ayamba le plus possible soki olingi oyeba yango okeka na page na ngai prince epenge okomona bafoto presque chaque 2 mois abandi koyamba ngai mais mwana na ye azali ata na ide moko lolinga bakamba ya Congo et là c'est la vérité toyebani na Félix ali boye te osoki olingi topanza mpeke tokopanza yango o bango nabuka oye naloba napanza nasosola nanyata tokonyata na suka ya mbula yali boye te tokala mingi te moto kopela yali boye te Mose Kabila alobaki la guerre pour la libération du Congo sera longue et bitumba ya vérité des urnes na yebisi bino ndeko bolanda ngai malamu bitumba oyo ekezala longue et ezala populaire yali boye te okomona bakoprovoke bino na bato ya IDPS bosede bofinga bango bana fayulu bafingaka bana lamuka bafingaka te po politike yali mutu yali boye te bango basali 37 ya bitumba soki ata livre moko bakomi basali 37 de lutte ata proposition de loi moko basali mais biso na lutte koma na 2018 no lelo okomona baproposition tosala ebele yali boye te po moto esengeli esala po topropose makambo yali boye te biso toyali na économie toyebi oyo tokosala po Fayulu asala mosala akreya misala asala pendant 25 ans na bamindele yali boye te voilà yo ata boulangerie ya pamba otika kosala na kati te okopesa misala ndenge nini Lamuka oye! Lamuka oye! Lamuka oye! Nani mokozi! Nani mokozi! Nani mokozi! Bana Lamuka oye! Bana mate Fayulu oye! Message ya molobeli ya peuple place penge lelo ezali koloba na bino bobangela komoko je vous rassure ndeko na komba Lumumba na komba Kimbangu na komba Etienne Tshisekedi wa Mulumba na komba Kimpavita tokotia mongete na monyama ya Chilombo pe akokoya makale kali na 2023 yali boye te allez-y Lokuta Tilombo, Lokuta Tilombo, Lokuta Kabila, Lokuta Kabila, Oya Kanisaka, Fayulu Kokwea, Waya, Papa Fayulu, Tigala Libera, Papa Fayulu, Tigala Libera, Oya Kanisaka, Fayulu Kokwea, Waya. Bilana bango ezali bila ya Chilombo ezali o Kabila na bloqué ngai Kabila ke yo bila o iluka manda bloqué iluka ba ke yo bila kawe komisa malukonde na go bloqué ye kala mingi te ako benga sama lukonde ko lokola sama lukonde na go kenda lobo ezali guerre na Ukraine nde e bloqué ngai ali bote mais finalement est-ce que pona masangu ya Équateur fufu ya Équateur loso ya bumba eya awa esengeli Kabila yesu sur le pouvoir est-ce que esengeli guerre na Ukraine esila ete madese uta la goma eya awa pona koloba na bino akokosela meme Yesu Kristo makambo yali boye te Lamuka oye akoloba ete Yesu Kristo Masiya nda asalaki mabe yango bila na ye yali négatif yali boye te ndeko na ngai nzala yali makasi na Congo
nakopana eloko osala hotel de ville te isipilaka matanda mibale kikati sasa etondima ye yali boye te baérosion partout insécurité partout babalabala nyonso ekomi esengeli ata babutu po otambola nango lokola cantonnier yali boye te ntango abukaki zando corneille alaki ntango abukaki zando est-ce que Kabila azaki na pouvoir ntango abuki zando guerre ezaki na Ukraine mais mpo na kotonga zando lisusu te so okei wana ata briki moko batie na sa mabele yali bana lamuka oye yango tolobi na bino politike ezali kotumba bapine na nzela politike ezali kofinga politike yali nde mayele yali boye te efalula yali nango bozala rasire biso ntango tokoya ani nane tokopesa bilan yali boye te falula koloba asali boye na économie asali boye na finance asali boye na agriculture asali boye na oyo basali misala daye alobaka priorité na ye yali misala yali boye te po ete falulu asali mosala ali deux fois économiste ayebi lolenge basalaka misala yali boye te mpo na guerre ya este alobaka deja oyo esengeli kosala toyebi na mesefeli Tshilombo oyo ya malamu fo koimite yango yali boye te akende kotanga makanisi ya Fayulu na maimatali insécurité ya este akotrouve solution ma akoyoka soni atrouve courage yali boye te nakosukisa ndeko ya kopesa bino melesi bofinga te botonga te soki boye awa oboni moto aye koprovoke bino bosede bakoluka bino bitumba mpo baloba o tolongoli bango wana bababandi bazali boye deja top Congo ese ebenga ngai balobi oyo bamilite na bino ya bazali na bokasa bakoderange bato est ce que aboderange bato bofingi moto yali nde bakobanga bino eza bakotrouve raison moko mpo kaka babenga na bino me bopesa bango raison nous sommes sûrs touti na intérieur touti na tourné prince mpe nakoloba na bino ntango nauti na équateur nalobi awa na équateur atako baye na falanga basopi yango epa bamama équateur bakolia yango me bakovote kaka Fayulu yali boye te bamama na équateur bamama ya mbandaka balobi Martin Fayulu nanu totondi o omoni kutu basalele nzembo bamama ya équateur balobi ala pharmacie ekomande basake na biso yali boye te abi papa Martin Fayulu tovotaki yo mwana Tshisekedi wana biso toyebi alobi yaka lisusu balobi na ye papa Fayulu biso basi nde tokomi mibali en équateur yali boye te président Elie Aleli alobi bamama 2023 bosala mosala na bino ngai mpe na mosala oyo ya ngai yali boye te Congo mboka Fayulu mama Congo Amambe Congo mboka Fayulu Amambe Congo mboka Fayulu Oh na malili le langa na malili le langa Nyango, Tobotaki Fayulu, Tobotaki na Nyango, Tobotaki Fayulu, Aligate baboma bana Congo, Aligate baboma bana Congo, Deloyo, Fayulu na moto, Deloyo, Fayulu na moto. Famille Biarame, famille Biarame, Satena désordre, Matama, famille Biakongo, Famille Congo, Satena désordre, Matama. Bana lamuka oye, bana Martin Fayulu oye. Est-ce que Tembezali, encore une fois melesi, tolobi na bango, moto akokima, moto apalangana te, rendez-vous yali 2023. Biso tu as na besoin de pouvoir na bango. Prince Penge a besoin de la ministre Tshilombo. Prince Penge a na mosala depuis 15 ans yali boye te. Bana Fayulu banso basalaka mosala yali boye te. Ko mitu na biso esalaka. Biso tu as na besoin de ba élection yali boye te. Mais ba élection oyo yali transparente yali boye te. Soki lobi kuna peuple aponi Prince Penge. Prince Penge ndabima député à peuple ali boye te. Toboyi batie Prince Penge député par peuple kuna
ekomi Augustin Kabuya yali boyete yango tolobi ya mbala oyo bayibi na 2006 bayibi na 2011 bayibi na 2018 na 2023 mbala oyo touché koleka bakongole bale na kanda pauvreté yali makasi chômage yali makasi misala yali te bajeune congolais bakomi lokola bato maboma likolo ya koluka mosala avenir yali noir tolingi tozwa bakonzi ya mayele bakonzi oyo baa na vision bakonzi oyo baa na compétent toboyi bakonzi oyo nda bloke ngai oyo nda empêche ngai mokonzi alelaka mokonzi ajisaka yali boye te. Donc merci beaucoup tokutana de 9h ngai moko presse penge 8h nazali wana déjà deba siège a décidé tokose rassembler wana toyali bato ebele biso baso tozalaki te no apembe otie na moto deba parler du peuple mais tolobi na bango yali avertissement yali boye te soki bameki koya na lisasema oyo ekoya masase ya Congo yali mpona kobundisa barebele yali mpona koboma bana Congo te yali boye te moto nyonso policier nyonso militaire nyonso akoya na mondoki kobeta mwana ya Congo nous avons le droit de nous défendre yali boye te moto kobangisa moninga yali tolingi démocratie policier moko te police militaire moko te ana droit koya na monduki kobeta mwana Congo sans raison yali boye te et nous mettons M. Félix Tshisekedi en garde nous mettons général Kasongo en garde ayeba ete soki moto akufi ata te biso tosambisi ete bana na biso bakosambisa ye yali boye te vendredi komemela oko te apa abandon na yo koprovoke moto te toke na siti moko pacifique yali boye te bango bakei na M23 bakonegocie na Nairobi na Kenya po M23 azwi mandoki ya boyimba congolais Félix andimi konegocie na bango mais biso baye oyo tokosenga consensus alobi na biso bosala oyo bolingi mais biso tokosima mandoki te ye na mboso balobi ya lamuka ata bakosenga consensus tokondima te tokoyokana te tokeka ndenge wana totriche babandi koprepare ya babureau fictif bakosala babureau de vote fictif bakosala bacentre de vote fictif bisika nyonso oyo mate fala ali populaire makasi lokola na Equateur mobimba lokola na Kivu mobimba lokola kotaka Tanga côté na province orientale bandundu bakongo sasa bakodimine nombre d'électeurs bisika ofensa mwa makasi na Kasai bamuye kuna côté ya côté ya Katanga bamuye kuna côté afifi masuka kuna bakomatisa nombre d'électeurs okuta po baloba ete Fayulu na Equateur bavotaki à 100% mais na Equateur l'électeur basé belete Fayulu na Kisasa bavote à 100% mais na Kisasa l'électeur bazali moki donc bongo nde bakosala est-ce que bondima yango voici loi oyo bakopréparer mais biso tolobi mbala oyo ye tokolobaka toujours batiaka loboko na libenga azobobembala basi batie loboko na libenga peuple congolais mbala misato élection ya 2006 2011 2018 ya 2023 ya mbala oyo soki esengeli yo so akita kokita yali boye te bozala vigilant bozala déterminé motu moko te intimide bino yali boye te makambo yi depoza kosala lelo oyo biso parti au pouvoir PPRD mpe asalaka yango bobosani PPRD mpe alokola parti au pouvoir tomonaka badrapo PPRD partout lelo bazali wapi badrapo ya IDPS bokomona wana après 2023 ekolimwa yango moko yali boye te atondi bino botondi nzambe abatela bino toyebi ke nzala yali na mboka pauvreté yali misala yali te même transport ya pamba mpona kozwa yango fosala boye biso nyonso tobotaka bayuli